Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. E Mokonzi, totondi yo lisusu botondi na eteni ya ibale ya linaka liye okambi biso lisusu na lisalisi mpe lisungi ya Elimo ya yo. Tokaboli makanisi mpe toyebi solo maye tosengelaki koyeba. Mpo ya bilei biye bya molimo, totondi yo botondi. Na lisalisi lya yo, pesa biso makasi ya kokokisa mango. Mateya maye masalisa biso mpo ete tokola na nzela ya boyambi, na nzela ya losambo, na nzela ya kosala malamu kati ya mokili. Benisa moko moko ya biso mpe batela biso na mikakatano, ezala ya nzoto to mpe ya molimo. Ngrasia ya yo ezipa biso, ngrasia ya yo ebomba biso. Tokweya na masenginya ya zabolo te. Mokonzi benisa pe batela moko moko wa biso. E Mama Santu Maria, tokobondela yoka yo tango iso, zambi ozali ekimelo ya ntango inso. Toye kosenga lisalisi lya yo na oyo omesana kosala, kokamata nsambo ya biso, kopesa yango epo na Mwana wa yo Yezu Kristu. Mama, sambela mpo ya moko moko ya biso. Sambela mpo ya moko moko azali kolanda radio eye. Sambela mpo ya ekolo ya biso, sambela mpo ya mokili mwa biso. Bolamu boye Mwana wa Yezu Kristu amemeli biso mpe akani kopesa na moko moko ya biso na bolobeli bwa yo tozwa mango. Sambela tango inso mpo ya biso. Sambela mpo ya bakoni baye bazali na balopitalo, pasi na nzoto, baye bazali na mabota ma biso, baye bakokoka kotambola te, baye bazali na mikakatano kati ya mabota, na nzela ya misala mpe pasi ndenge na ndenge. E Mama Mosantu, toyei epai ya yo mpo ya kosenga bolobeli bwa yo. Maria losako otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen.